bisengwa ba wangi lanzambe yatango mokie eloko wana ba ko sepela lelo lobi ba komi kolela ba wangila ba ko sepela lelo lobi ba komi kolela bisengwa ba wangile sie ba tango mokie bisengwa mawe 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 roga samwe mawe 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 roga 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 na bengi yoko mbe de fwa trois fois Jésus de Niens le padre moto yambo asamu to ko sakana na yete Jésus de Niens le padre moto yambo asamu to ko sakana na yete Naebi sakyo roga roga mokonte ba wangila zo kosa yo azo cheyo ne erreur fere golo zo mona fere gola azana aden musical ya wenge azana aden musical ya wenge omoni makambo sen na Brazzaville omoni makambo fere gola sen na Brazzaville naebi sakyo fe spam okomona makamu na yo nzambe na bisu ya likolo alala kate Nzambe na biso alala kate na ebisa yo roga roga okanisa ki lokola le 24 juin ozwa ki mwa chance wana okozwa ngope na facepam lukuta na yo tela siko makamo leki na mboka na yo president ya mboka na yo president ya mboka na yo asengi nzemu ya vita imana fere gola abetela ye po ya bina tangu na ebisa kabino ba roga roga Bosa ba bébé musical, bosa ben conscient musical, boni makate, siko moni makambo ango, fere gola akiti na podium, batunyo so babimi ba kei. Temu na zwe bisabino ete bino ba roga roga, ba musique yo bobetaka, eza ba décaler za musique ya ba voyou, irresponsable, irresponsable, akoko vanda te, ayo ka musique ya roga roga, siko yo, tela bokoko nenge samwe, o mati na podium, te Tresi, balance, explication ni wani yozo luko pesa bato. Na ina kende wapi fere, na kende wapi ye, esi na pona yo fere, kotika nga ite, Jésus de Niens. Simanga, na loboko, kotika nga ite, fere gola. Yo mona ki fere za muninga na yo, Tika na ebi sao roga roga mbutalikasu wa kosi yo Roga roga na mokonza ba wangila na mbutalikasu wa kosi yo Fere gola za muninga na yote Omuninga gogolio na kovo Tresi balanse tema ninge roga roga maya miswe bimi Tema ninge roga roga zolela Yo saga na ke na ebi sakibino boko sambwa roga roga Jésus de Niens c'est quoi nga corriger ba ta monotonie à Brazzaville. Jésus de Niens c'est quoi nga corriger ba ta monotonie à Brazzaville. Na yebi sa yo roga roga bonga ma bien pour faire gola nzamba ba yembi azoka. Ba musala ba wangila ba komi ko sala. Ba wangila ba yokani. Ba ba na ko tia pression pour ba bimisanga mutu mabe. Kena komi ko tia ba goloa pression. Ba golo ba futa ngai. Ba goloa na tche mutu moko pression te na sengi pe mutu moko mbongo te na yeki ko soutenir fere ya mbongo te na za ko insister na za ko loba bien mais na zo mona ba video nyonso zo circuler kaka bo futa dadi bo futa oui c'est bien na za père spirituel ba goloa na boyi action de grâce te na boyi dimite na boyi offrande te soki ba benga lelo ba pesa ngai yako zo dim Yako zo action de grâce na musala o salaki il faut bango moko ba reconnaître noke lisanga ya batu bavandi lokola wangila manike avandi abana ko chaba kugolwa pression lokola wangila na kombu ya Ken piana avandi abana ko chaba tu pression soki omoni batu abongo ezali kopa ya mabe po ba déstabiliser nga balo ba ete omoni lité ya bozwaki batu bakomi ko tomboka na place nga na tomboka Va congolais bon yoka nga bien. Na ya e pa ya fer regola, fer abenga nga ite. Na ya na pose na nga na ba sentiment na nga na guna nga ite. Na ba nego soutenir fer regola na programme na ya stade de martyr, mutu atina nga yi te. Mutu pa senga nga yi te. To vonne ki pena fer te.
tozwa mikanda to tiana mesa to signer ba contrat to signer logo ngai na sala na difere musala na motema na nga mobimba tete ndeko na nga congolais patrimoine ya mboka défenseur ya musique congolaise ya rumba congolaise nene le bakina défendre yé bande ko botika eloko oyo bozo sala ke ekomela ngai récompense ferre à reconnaître ngai ferre à futa ngai pardon s'il te plaît sikoyo eloko ango est infecté batu nyonso mutu nyonso sala ki mission pour l'instant de Martin le 24 juin aligné ka kabasa nini ba futa yé sikoyo bato bazana sima ya récompense wana ce sont des wangila ah ngai na kindingu toza ba goloa ba kulutu balobaka soki moninga zui sepela lipomboli ya ndeko na ngai muze kindingu na koko yokela ngo mutema pasite eloko wana ah na koko yokela ngo mutema pasite nyuso ezo sala malona nzoto ya ndeko muze kindingu eza lokumu ya ba goloa nyuso ya monda tie sikoyo namuni na television akomi ko kende ko baiser mutuka azwe bisa lite ya kanda ko lelate oh leki na ngai pona nini bu mwana ya salite boye ko ah pona nini bu mwana ya salite boye siko kanta mwa nazoka soni makasi mwana take ezate pona zo tala nanga na yeto za papa moko fere gola chez de nièce le padre moto yambo siko nazwe bisa ba golwa nyosu ya monda tie Bobenda muziki ndingu ma toyi. Bagolwa nyusu ya monda tie. Boyebi nga vie. Naza munoko fulu. Ah! Naza munoko fulu. Naza raka yu mate. Nazo boya kwa take ye puna koyoki sa Papa Hervé Sony. Munwe ki adike bandule kozonga te chez Jonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo yesika bozalaki kolia komela pe koyoka ntule na niveau ya 2 fois te boyebake bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te chez Jonga 3 awa chaque weekend bilenge zongi ya ndule a partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays à partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi, bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepe la jolie kitoko. À partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele souka bisanga bokozwa Nokolias Emile alias de Mingongo la voix qui cloche et longo na wenge pousana to vanda en matinée live oyo eko banda à partir de 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emile asilisi mbala moko night club to boîte et fungwami à partir ya minuit. Ti ba 5h avec DJ Bobo. Oyo ako sepele sabino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, ma bichonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçois la 50 boîte. Le Katakin, c'est un masque. Chez Jonga Twanga Nantaba, et Zouami na adresse Oyo, Noisy le Sec, Nassimé McDonald, numéro 25, Chemin de Grou, 93 130, Ozamo Bimba. Chez Jonga Twanga Nantaba, Yangonde Zali, mon boko y ambiance, Nakati à Paris, Pena France, mon Bimba. Ah oui! Kotonga na facilité na République démocratique du Congo, oui! Eza possible grâce à Congo Global Construction. Oyo ezali agence expert na magambo tali construction. Makambuo, otindela kimo na tata mwasi mbongo. Aliaki, okuze mwa kimo na mbongo construction. Esili esila grâce à Congo Global Construction. Oyo, aye na ba solution pour na ko facilite na bino nyoso. Makambo tali construction esale mana facilite nyoso. Bache na disposition na bino nyonso ya construction veut dire oza na terrain olingi basalela yo plan ya ndaku contacte bango o construction sokyo kotonga malembe veut dire par étape obandi na fondation osilisi o évaluer obeti élévation évaluer o matiti na makambo tali batol si mana yango o entamer makambo tali finition
bango bazali expert nango ba sala kabongo conception ya ba plan étude ya terrain étude topographique bazali pe ko sala expertise na contre expertise bazali ko sala projet devis plan P bazali pe ko financer ozali na terrain na yo ozoluka ba partenaire pour ba financer bazali na ba partenaire s'il vous plaît bazala ka plomberie électricité topographie plan d'assainissement ya ba ville plan d'aménagement plan urbanistique ezali ko betama dada okoki kozala na Congo Brazzaville ozana mikili ya poto na Angola na Afrique nyoso contactez Congo Global Construction ezwami na Kinshasa na avenue de la nation numéro 11 na Kinshasa Gombe na sima ya galerie présidentielle oza mobimba ekeyo Nous sommes à la montagne Mangengenge Paris pour implorer la grâce du Seigneur. Écoutez bien aimé, nous organisons par la grâce du Seigneur des grandes journées prophétiques et de délivrance dénommées prophétise avec la servante de Dieu, la prophétesse Sheila des États-Unis. Alors nous serons là le 22 et le 23 à partir des 13h, nous débutons le service. Alors venez en famille. Venez en famille, Dieu fera des grandes choses. Je connais cette servante. C'est une servante puissante que Dieu utilise. Alors, venez nombreux, venez en famille. Le Dieu de la Bible fera des grandes choses. Ne ratez pas. Et moi, votre serviteur, Père Condé, je serai avec vous. Et nous serons accompagnés avec une autre équipe d'adoration, Siloé Gospel, pour la gloire du Seigneur. Ne ratez pas. Alors, je vous donne mon numéro de contact. Vous pouvez nous contacter. 07 66 27 40 02. Ne ratez pas cet événement du 22 au 23. Soyez bénis, sacerdoce et rataraté, jamais rata. Merci. En exclusivité, mesdames et messieurs, Mathieu Bonchier face à Goldberg de YouTube, l'été à Kanda, un contre tous, Moutakala Nankolo. Avec lui, on va parler tout sauf rien. Naoki l'été à Kanda, Aza corrompu. Ba corrompre l'ité à Kanda. Est-ce que ça y a solo, toi ça y a l'okuta, et ça y a une formation, toi sola. Nada dit l'ité à Kanda, un contre tous. Moutakala Nankolo, le père spirituel de tous les Gaulois de la République démocratique du Congo, Bakisa et Afrique Mobimba. Et pourquoi pas, Yamon. Je suis là, Mathieu Bonche, toujours avec votre émission, PC La Plus Plus, toujours à l'Enya Congo Télévision. Je dis merci beaucoup. À tout le monde qui nous suit, merci à Yunis Shebanze, la fleur du jour, respect beaucoup. A ya bienvenue, Vangasele, Yadi, Yajordi, Samba, merci à Yao Dilom Ampouya. Et sans oublier, Pichou Mapesa, Litringini, Yange Mapesa, Yalili Mapesa, Bibi Mapesa, Maboko Bank, Nana Mapesa, et sans oublier, toute la famille Mapesa, Ividjar, Napesimino Mambote Bele, la joie Amado Pichouna, femme très, très, très forte, et pourquoi pas, les millionnaires congolais, Arsène Toya, Bambote Bele, na Francis Mavipi. J'ai dédié cette émission à l'homme qui détient Yannick Akinia Rombox. Je suis à Massina, Yannick Akinia. Moutalongo Rabi Sosoni, Trésor Mouti, Fondation Mouti. Merci à Hakim Saloumou, l'ennemi congolais. Hakim Saloum, merci à vous, Kelvin Senkoi. Na Pessi Bandeko Nyoso, Mboteo, Batala Rabiso. Maman Odette Chibambe, femme d'affaires. Le PDG Paul Muntu, Balobi Beka, Brasserie à Kinshasa, Toko Melango, Nanko. En exclusivité, mesdames et messieurs, votre élite à Kanda, Daddy. En exclusivité, Cyril Lenga Congo. Snob donc, regardez Daddy, Boga, Boga. Voilà. Mbote nao Daddy. Mbote Mathieu Bonché. Na émission non qui toko ya pesa la plus plus et longue changer oui oh nyon sozo mon ezaga grâce ya Snoop Dogg Dogg nali aki Snoop Dogg Dogg nali aki okoloba nini pona mama Denise Sandrine Kazadi mama Denise Sandrine Kazadi nali aki merci na le millionnaire Snoop Dogg Dogg président ya ba tous les affaires ya Afrique du Sud voilà kobosa nakati na pesa ba mbote
maman est millionnaire, na komisaki, ndo moni a komiko seka pamba pamba bo. Et le guana, ah! On est pour la maman. Pour la maman. Maman sepeli. Maman sepeli. Voilà. Na pesa skombote. Tokei. Voilà. Na présenté ba condoléances nangai. Na ba congolais ya république na bisu ya Congo au bazana tous les quatre coins na minute au bazana souci moko na moko ayebini neza ko se passer na minute on a libota na ye voilà même na baï politique pe bazana ba matanga o etali bango na côté politique makamu nyoso o le kati na mboka na monaki insécurité makambo belé na zomona na présenter ba condoléances tant que patriote tant que patrimoine ya mboka tant que héros vivant Goldberg de YouTube un contre tous frappe na le tout na souhaité ba joyeux anniversaire na ba nyonso o bazo fêter ba mbotama na bango na mokola le lokola zino sa fait la double nationalité kuno na joburu bo sepela kitoko et na présenter li susu ba joyeux anniversaire et pa ya Israël le montu pomba aéro de Njili tata apambola yo ba mbotama elamu bakisa Eric Bisidi aéroport Bisidi na aéroport tata apambola yo et na pesi mote mingi na ba tous les amis de pasteur Lité Akanda au bazan Europe na Afrique na Asie na Océanie précisément na bosanité président ya ya les amis de Lité Akanda na Luanda ezalaka maître mabende ba charge to pesi ba charge na yo pour na combattre la tous les amis ba fanatique na nganyo sokuna na Luanda tata pambola yo président ya tous les amis de pasteur Lité Akanda au ya France kuna ezalaka papi bunzi papa français to pesio bambote biska bizwa miyo na maison kitam c'est Pablo Kitambala tata pambola bino na États-Unis kuna tozana maître Patrick Biana tata pambola yo e na zongi sikoyo pona ko saluer siko ba oyangai tant que le père spirituel de tous les Gaulois olobaki ya Congo ya Afrique pe ya monde entier ngaye yo Nathalie Oningo Zoloba était une introduction à Daddy à trahir. Babi trahison Mokweza. Trahison Mokweza li. Oyo, ezala qui préparé. Menaniati frein. Ah! Trahison Mokweza la qui préparé. Menaniati frein. Lelo, na yeko, le balika Mokweza très important pour naba Golouan yon sur le monde entier. Moi, je suis Goldberg de YouTube, un contre tous. Samson Musical. Trouble moko ekoti na minute ona mboka ona ko papole lango penza batu bien bien surtout l'église c'est bien moi un contre tous na ko beta bato lolengo na papolo na nyatiyo na ko esiyo okota to hôpital voilà merci na Yunishi Banze la fleur du jour femme intelligente yazo ebisanga lobi ah daddy ba boutique ekomi ebele na awa na Belgique na Alost ah yopo komi si mobali kitoko Okomi Boko Bogar Okomi elongaya ni mo selo Elongwe sikoyo nyonso ezaga ga grâce ya Snob Dob Dob tokei sikoyo monsieur Bandi ADG Eric Mwamba Eric Travel tata pambolo pona ba visa ningo do faire voyager se batu mokil mobimba monde atie Tobeti Stade des Martyrs ezala ki le 24 juin Ezala ki imparti ya mokili mobimba. Soki lelo oyo ba roga roga pe bazwi gu ya ko beta stade de marti grâce à faire rego la geste de Niance. Ah! Soki lelo ba roga roga bazwi elenge ya ko beta stade et puis a pointer a beta date moko na faire rego la po yeba ki o faire razana mboka na ye kasi lobieza samedi faire rego la a ko prester na Festival Fespam. Fespam. Festival Fespam. Oyo ekoleke la kuna na ngambo ya Brazzaville. Na yebisabino. Jésus de Niance squad nga corriger ba to monotonie ya Brazzaville. Ah! Jésus de Niance squad nga corriger ba to monotonie ya Brazzaville. Na yebisayo roga roga bonga mabie po faire gola. Nzamba ba yembi azoka tsangambo ya Brazza. Ako beta muziki boko sepela makasi. Eloko ememi nga mbangu na sale mission na yo lelo batu babengi nga de gauche à droite babengi to
Pichu mapesa li tringeni ya bengi. Dadi azo lobate pona nini. Tozo kaka batuba komiko lobela ye. Rekompansi, rekompansi, rekompansi. Ah! Oebi kenanga mugo. Bande konangayi. S'il vous plaît, ngamoko mukolo nzoto yeyo. Na yeko se presente na lobi ngamoko mukolo nzoto yeyo. Na longoli maneti ya snob, dob dob. Na kitisi mu mupanzi. Merci na ye babwa ka gaete. Bayemba ka epe na nzemute. Mokonza mwana muke. Elon Musk, Eric Jenga. Eric Jenga. President ya ba fereni yo ya monda ti. Bayemba kena omoni bato nyoso bayemba kana banzembu ya leki bango. Bayemba ka yete aza invisible pi soko kutani na ye. Alingagate li sole beta me okuta na jina ye. Ngayi, ye babuwa kakayete me. Soko mwona buwa kiboye, ego wako riske baka ngayi po. Elon Musk, Roi Salomon le King, Eric Jenga ye babuwa kakayete. Nenge nazo buwa kaboko sutuka lobi na tango plente ye, baka ngayi me. Na ye biyete, mwana na ye, millionaire Snoop Dogg Dogg, ako bundela ngayi po papa kang sanga ite. Ok, tokei. Merci. Fona se eskize. Hein? Aza moutou mouki ete fona se eskize. Hein? Un bon juge. Elon Musk. Roi Salomon. Un bon juge. Ozo lana Mathieu Bonché. Tokei. Oye ze misyo pese la plis plis. Mokil mok mabazo tala. Voilà. Bande konangayi ba kongole na moni na jobur ba metre ba tomboki zala concentré ko yaya ese mission motivation tokeyi on me la pe mate o ese musique o ese mission sana Felix waze kwate ozo be biselanye mission hein yo lingana nini nga linga je loko wana ah o e komiti na Brazzaville ba la kisinga mate branche de Boaza Pese la plus plus de Boaza. Au salut bateau, hein? Félicitations, hein? Tata Bambola yo. Parlant à Nina Lobanini, Batou Bakomi ko tomboka na place on gana tomboka. Bakongole boyo kanga bien. Naya e pa ya faire regola, faire abenga ngaite. Naya na pose nanga, na ba sentiment nanga, na gou nangaï. Na bandeko soutenir faire gola na programme na ya stade de martyr mutwati na ngai te mutu pasenga ngai te to vande ki bena faire te to zo mikanda to tiana mesa to signer ba contrat to signer logo ngai na sale na ki faire musala na motema na nga mobimba take ndeko na nga congolais patrimoine ya mboka défenseur ya musique congolaise ya rumba congolaise Nene lo baki na défendre yé. Bande ko botika eloko oyo bozo sala ke ekomela ngayi récompense fere a reconnaître ngayi fere a futa ngayi. Pardon s'il te plaît. Sikoyo eloko ango e infecté batu nyonso. Mutu nyonso sala ki émission pour na stade de Martin le 24 juin aligné ka basa nini ba futa yé. Sikoyo bato bazana sima. Ya récompense wana ce sont des wangila ah otimbeli ce sont des wangila ba komi ko financer mbongo po batu baye na ba télévision baye ko déclarer que to soutenir stade de martyrs ba futi biso mbongo te fo ba futa biso ba mbongo ba wangila bazo eza banani eza wangila na kombo ya Ken Piana ah eza wangila na kombo ya Manike de John ah Manike de John yoko lo baba futa ngai ese nga mutu na tindi yo mutu okutu nga na solo lakana yete Manike de John mutu nga na solo lakana yete Ken Piana soko mouni bakomi kwa yako bima na de televizyon ko lo babongo eza destabilizasyon ah? Eza destabilizasyon balingi baba ndasko yoko destabilize moral na ngai ponga na luka luka baby yete nga pena zaga mutema moto moto ilogu wana ah? Logwa baby yete na zaga mutema moto moto Nazalaga mutema moto moto pa na bino po
tozalaka biso nyoso na ekiria bata analizi bato lukuta ah to yaka na esprit oyo to bimisa mokonta ba wangila numero 1 yazani numero 1 te yango moni motema zaki moto moto eloko wana ah sikoyo epa ya bagolwa na kozala motema moto moto te pona yasa financement na yasa financement muto financanga yi azate na yana guna nga na yana volonté na ngai e na koloba boye leki na biso oyo azu mutuka muze kindingu landa bien batu bazulu kabak longolanga golwa na makasi na ibisaki bango na kolongwa golwa te landa bien ngai na kende wapi ye na kende wapi batu balobi ona telengani ngai na kende wapi fere na kende wapi ye esi na pona yo fere kotika ngai te Jesus de Nias simanga na loboko kotika ngai te fere gola bisengwa ba wangila nzambe ya tango mokie eloko wana ah! Bako sepela lelo lobi bako miko lela ba wangila bako sepela lelo lobi bako miko lela bisenga ba wangile zeye ba tango mokie ah! Bisenga ba wangile zeye ba tango mokie Mate Bonche talanga penza bien nande kono mobali omoni ba wangila ba nyoko libiso makasi eh? Tala pena aspe onga na komi nango banana koma golua na tango nazaki wangila benanga bien papa zoe zoe eloko wana ah osumuna mobali mafuta sai batu bakomi ko ibisangai liteya okomo ko kana fere ah inongo fere fere ibongo oche de meboani ngana ko ko kana fere de hein sigo yango mo batu azobenga nga liteya gola ah liteya gola ezo pesa kitoko makasi ne bazobenga nga liteya gola na ye babandi de stabilisation na bango ezalo ko la combat bazuluka parce que oyebiti oyebi ba wangila ba santa ki ete Goldberg a panzi batu ko panza panzi batu toke Brazzaville to sali échec no moni ba rapidité ki ba keko soit venjora ah no moni ba rapidité ki ba keko soit venjora tout minute ko tanga ba photo ya venjora e circuler na indien et donc wana ah tant ma photo a fait un jour circuler na indien nga siko na ko raisonner nga lobi te moni ba photo ninga circuler boy muto azok na ebi se ko prophétie te olobaki na lobaki pas même 3 jours indien tini ba tuba benga ngai ah indien tini indien wangila pona ne kire ba wangila bazana mutu moko ya indien indien tini ba tuba luka ngai malobi to kuta na rotana makamwa bien ba proposer ngai $55,000 ah ba proposer ngai $55,000 na boyi yango na lobi elokwana kabila le peka lobagani je n'ai jamais trahi papa denga konjenga ne jamais trahi les gaulois ne jamais trahi les gaulois j'ai dit quoi ne jamais trahi les gaulois na ebisi mokonza ba indien oya mokonza ba wangila mutu aza kesi wa pesa ka batu salaire na lobi ne jamais trahi les gaulois voilà sikone nina loba boye ngai na kindingu toza ba gaulois ba kulutu ba loba ka soki muninga zui sepela lipomboli ya ndeko na ngai muze kindingu na koko yokela ngo mutema pasite eloko wana ah na koko yokela ngo mutema pasite nyuso oyo ezo sala maleona nzoto ya ndeko muze kindingu eza lokumu ya bagolwa nyuso ya monda tie sikoyo Le bidon qu'on s'en jette. Ya. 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 Ya
Pharmacie et puis dans sali ba master na niveau ya université Marie Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro ressources et puis préparation ba cosmétique thérapeutique naturelle. Nazali ko œuvre dans laboratoire CRMTA ou ezali laboratoire MMC spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire ba kisi ya partie ya ba nzete na biso ya Congo. Ba kisi nyonso o bozomona awa na CRMTA et subir bah essai toxicologique et puis bah essai clinique oh ils ont ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi bah étude ibéné et puis bah qui si on est dans la sérénité ya ils allent homologuer la ministère ya santé, c'est-à-dire ils ont la autorisation d'ouverture et d'avoir autorisation ya mis sur le marché le niveau ya mboka et puis les bandes ya mboka bah qui si on est dans produire la sérénité ya. Et oui, pour maman, n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres salariés. Les bisous, na batradi thérapeute, ou batantiro thérapeute. Et où y a un bisous? Donc, il faut un awa na laboratoire, mais un bisous! Docteur Pichu Tonele, y'a des savants! Na mouni na télévision a komi ko kende ko beze mou touga a zoe bisa lite ya kanda ko le late oh le ki nangayi pou na nini bou mwane ya salite boye ko ah? Pou na nini bou mwane ya salite boye sigo kanta mwa na zo gaso ni makasi mwena take ezate pou na zo tala nangana ye toza papa ha? Moko fere gola jese de nyes le padre moto a yambo sigo na zoe bisa ba golwa nyosu ya monda tie Bobenda muziki ningu ma matoi. Bagolo nyusu ya monda tie. Boyebi nga bie. Naza munoko fulu. Ah? Naza munoko fulu. Nazaraga yu mate.
Nazo boya ko attaquer yé pour na ko yokisa papa Hervé Sony. Ebi mate le roi neti nga na sepe na li pa molite to sepeli ba goloni oso ba sepeli ya monda te to sepeli ya ngona zo ebi sa ba goloni oso bobenda museki ndingo matoi ya za muta ko bwa ki la ngambo akela te parce que ngayi musala nyoso na sali na za na posa mutu kate musala nyoso nga na sali po na faire gola souci na nga ya makasi soki kaka mwana mobalu apesa ka trofa mwana mboka comme ne nani pole mukendi apesa ka trofa mwana mboka apesa ka trofa mwana mboka pona za un bon marketeur na yibi ko sala marketing na ngai na sali marketing a na Kinshasa faire gola a gagné na sali déstabilisation na Brazzaville ba wangila ba sali mpiaka na sali déstabilisation na Brazzaville na Masamba Deba ba wangila ba sali mpiaka sadi na zana pouvoir ya ko ebisa mutu kende e ko simba na zabi na pouvoir ya ko kanga na bloquer yo na yango wana ngai susi na ngai ya makasi na ko sepela soki pole mukendi apesi ngai trophée ya mwana mboka a ebisi ngai lobi dadi félicitations na musala nyoso oyo salaki mituka mongo mapangu eza biloko ya mokili batu bakomi kotia lokola faire go la pression bakomi kotia faire go la pression pour faire afuta ngai bakongolais s'il te plaît na sengi bino pardon omuni ba biloko nyoso ba wangila basali lokola esi na sala déjà trahison na panza ba analyse nyoso ba komisi ko luka babi misanga mabe et pas faire go la babi misanga mabe et pas faire go la faire go la faire go la tala musala ba wangila ba komi ko sala ba wangila ba yokani baba na ko tia pression pour babi misanga mutu mabe ke na komi ko tia ba golwa pression ba golwa ba futa ngai ba golwa na tia mutu moko pression te na sengi pe mutu moko mbongo te na yaki ko soutenir faire ya mbongo te na za ko insister na za ko loba bien mais na zo mona ba video nyoso zo circuler kaka bofuta dadi bofuta oui c'est bien na za père spirituel à bagoloa na boyi action de grâce té na boyi dimité na boyi offrande té soki ba benga lolo ba pesa ngai yako zo dim yako zo action de grâce na musala o salaki il faut bango moko ba reconnaître non que lisanga ya batu bavandi lokola wangila manike avandi abana ko tia ba ugolwa pression lokola wangila na kombu ya Ken piana avandi abana ko tia ba tu pression soki omoni ba tu abongo ezali kopa ya mabe po ba déstabiliser nga ba lo ba ete omoni lité ya bozwaki bo comme ça que père spirituel ya ba golwa tala za mutema moto moto tala lokwa to pesi e kadote akomi ko kene ko lo ba bango partout na beteli mutu moko teli solo na yebi sipe mutu moko tale kana ba télévision a kene ko sengela nga imbongo ba golwa to fongola misu siko omuni ke li pambo lia ba ninga nazo sepela nango tala leki na biso muziki ndingu bazana bila ma musu bazo lata ye muziki ndingu azo pese 29 kilo e lamba lati to pese 60 na sepeli makasi nzamba sali ngolu azu mutu ka po ba charge wana nyoso lata kana nzoto atambola kana ngona mutu ka papa e bana ko sala passe makasi ozo tala mutu ya zana 29 kilo akolote bila ma 60 kilo ndenge nini nzambe tata merci balobaka soki muninga zui sepela félicitations na PDG Paul mutu na compagnie tope société Beka na musala kitoko sali nyoso wana bato o ba PDG Paul mutu bazo sala ezo sala makaka ono de faire gola lelo oyo mutuka ya bébé Braza bébé qui dérange moi na faire gola Jésus de Niance mutuka o ba pesa ki ye awa na podium na stade de Martyr le 24 juin o ba tunyo sur ba monaki nzambe tata ngolu asali ya bikamwa grâce ya mama Odette Chibambe femme d'affaires mutuka ngone kati Brazzaville c'est à dire ba enyuso balanda Yesu babika lipamboli ba enyuso balanda Yesu babika lipamboli tela bebe Braza awuti musika na Brazzaville ayeko zo lipamboli na Kinshasa akutani na Yesu Moyibu akutana kina Yesu na kuwa abikaka eloko wana aveugle akutana Yesu na nzela
azwaka bomoi emoniseli c'est-à-dire nazoe bisa bande konyonso lelu ekomi na mwana moko ya mukia sala ikaka des émissions pour na stade de Marti a faire go là yé pas au senga salaire yé pas au senga salaire sikoyo toko futa nani toko tika nani allez bamuna si on a tata mobimba boye na yapi na kati ya bana wana na yako déclarer salaire impossible eloko wana impossible na ebisi ba congolais nyoso ba golois nyoso toza la bomoko toza la même morale golois nyoso esika ozali bituma na biso eza pona faire gola Jésus de Niasse le pape moto yambo muninga zuli pamoli sepela bakulutu bazolo bale panier sir batu bakinga ebele bantu bakomi ko pesa nga masese daddy le panier circule encore zala na okal mnga lobi oh papa mozumi tungisa mapona nini ese nga na ibisi bino na za mutema moto moto est ce nga na ibisi bino na za mutema moto moto batu musu babenga bi daddy biso tozo tchela en pression pourquoi yo moko vandi kimia boy mafuta nta babali nga otanga za na moto Ouais, vi te meloto comme la barre de pétrole nako chofango nako chofango toza la kimia nyo soto me mangona kimia c'est bien moi Goldberg de YouTube bolanda bilobela ken pianate bolanda bilobela ya ba M23 musicalité bolanda bilobela ya ba to analysité moi je suis là je serai là et je resterai toujours là là et lo kwana je serai là Je resterai toujours là et je serai toujours là. Et le quoi là Je suis gaulois de père et de mère. Merci beaucoup. Je suis gaulois de père et de mère. C'est bon, c'est manin. Ok, Ndewa. Là, il n'y a qu'un Ndewa bien. Là, qu'un Ndewa bien. Et si Napona y offre, quand il y a un Haïti gaulois, Simbanga. Nalobogo Kotika Naite Feregola Bisengo na bango nzambe Bawangila Yatango mokie Bako sepela lelo Lobi bako miko lela Omoni ko sepela O venjo kazo sepela lelo Lobi bawangila bako lelisa ye Lobi bawangila bako lelisa ye Venjo razo luka Na minito yo wangila yambaye wangila boyi wangila boyi ozomona manike yo lingina kende wapi eloko wana manike yo lingina kende wapi pratiquement impossible manike bana ozala wangila otikala ko récupérer santete eloko wana manike bana ozala wangila otikala ko récupérer santé na yote J'ai dit tous les Wangila ce sont des mauvais esprits. Quand j'ai dit tous les Wangila ce sont des démoniaques. Quand j'ai dit tous les Wangila ce sont des satanistes. Quand j'ai dit tous les Wangila c'est tous des pèses à ciment. Et là quoi non? Tata Bambola yo. Maître Serge Mundu, Bambote na yo na yo ka yo kala, merci na beaucoup. Pesa siko yo batuna ah, merci à Maître Freddy Ikela. Maître Freddy Ikela. Matadi. Matadi. Bambote bele, ba condoléance à koufe la gimama. Ba condoléance, Maître Freddy, Freddy Ikela. Ikela. Et merci aussi à le PDG Mosengo MPT. PDG Mosengo MPT. Merci aussi. Badana Rodi Mukendi. Rodi Mukendi. Merci aussi à Mohamed Moleka, le seigneur de la ville. Molongani ya Charity Moleka Fondation La Mama Tata Apambola Bino. Et merci na Victor Bosoku. Victor Bosoku très fort. Té Victor Bosoku tika a ben sero liboma dollars. Victor Bosoku yo cachete a bambone na nzoto. Tata Apambola yo Victor Bosoku Trésor 1000 gender. Tozana e ana Kinshasa. Azana Kinshasa. Sigoyo. Ozo sepela. Ozo sepela. Nana. Ki chosele mani. Mokonza poro kwani. Aye. Azana Kinshasa. Na lobi bien. Ki chosele mani. Mokonza poro kwani. Azana Kinshasa. Nabaki seliyo. DG Mubas. Yaya Alembagate. DG Mubas. Yaya Alembagate. Merci. Oyebi, Nako Sayote, Fondation Mouchi, Trésor Mouchi,
Azama Kasi, très très fort. Trésor Mouchi, Fondation Mouchi. Na Yannick Kinia. Mon grand frère de secteur, Yannick Kinia. Romox, acteur Mbongo. Merci beaucoup. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Ben Dolce Festival à Bilele. Merci à vous. Merci à Padou Mandiangu. Mwana Tchangu, Bambote Bele. Merci à Sam Kunku, le nécessaire. Ya Aimé Kunku, Paps Mayavova, ya Clara Mayavova. Bossani Aimé Ponda, Dollar Boss. Na PCP Bambote Bele, Malela Nenando, le champion. Bamassa Toubalingaga, Mathieu Bonché. On se retrouve la semaine prochaine. Benda Bisso. Nana Mapesa. Mibali Kitoko Balaliawa. Karine Mapesa. Et sans oublier, Flandine qui te bede long jam. Toza qui toko tina kati. Hein? Na bosani. Oye binan. Le PDG Emma Mila. PDG Emma Mila. Aza ana gichasa. Te yata mboulara partout. Yaza patron. Ah, PDG Emma Mila. Omoni Emma Mila palasa tonge msuna lingwala. Ya ki toko flatin foko. Emma Mila. Aza rana Jordi Mila 4 fabos. Et Gianni Mila 4 fois boss, Jordi Mila, Yannick Mila béton. T'es snob de Baba Bundi pour la comédie. T'es quoi? Ah! Oye Biki, après ça, on a ma foute, on a pas goulaga. Comment on a dit? T'es, Oyeba. Merci à mon ami Toya, bon séjour à Kinshasa. Patron responsable, snob, dob dob. Et merci à Thérésia Zappo, toujours combattu mais jamais abattu. Jenny Zappo, et merci toujours à Benito Zappo. On se retrouve la semaine prochaine. Versace, Versace. Tchatché, snob, dob dob. Snob, dob dob. Et ton bon sanité. Patia Ilolo, Karambongo. Patia Ilolo, Karambongo. Didier Chombo, Petit Jésus. Balim Sangapon, la langue, ma bien. La langue, snob, dob dob. Patia Ilolo, Karambongo. Kelvis Koyi. À la prochaine, bye. Un gros bisou.